Congo. Democratic Republic of Congo. His Excellency Joseph Kabila Kabange, President of the Democratic Republic of the Congo. Alors, bonjour, welcome, c'est Welcome TV. Nous sommes en direct ici à la télévision en Angleterre. Alors, nous avons communiqué moko ndeko oyo avant d'arriver lead nasola qui n'a test de oyo jeudi. Soit qu'on bien ngana lan oyo ya studio awa. Donc, nous avons besoin d'un téléphone naé. Nous avons un message mon en pestaye. Alors, nous avons la bine le sous after this. Lui a commencé sa lutte. Pour ces jeunes, ils ne savent rien de lui. Pour eux, c'est qui? C'est un vieux, fatigué, qui doit aller ailleurs. Il va communiquer comment avec les jeunes aujourd'hui qui sont majoritaires? Par texto, il sera incapable de le faire. Donc le Facebook, il ne sait rien de tout ça. Donc le monde change, le monde évolue. Il est grand temps que le vieux comprenne. Vous voulez dire qu'il n'est pas sur Facebook, donc il n'est pas à l'heure, donc il ne vit pas au présent? Non, il ne vit pas au présent. Il aura du mal à vivre au présent, même à suivre cette vitesse. Mais néanmoins, ce que je veux simplement dire, rappeler aux vieux, même aux ceux de la diaspora, qui croient encore que le vieux avait raison, que le 6 décembre, tout s'arrête. Non, qu'ils lisent la Constitution, l'article 70 est clair. Le président de la République reste en fonction jusqu'à l'installation effective du nouveau président élu. On parle bien élu, pas un président qu'on va ramasser dans la rue, qu'on va ramener. Et de deux, l'article 69 continuera à lui donner le pouvoir, puisqu'il y a la continuité de l'État, dont lui est seul garant de cette continuité de l'État. Donc, à partir de là, lui qui est juriste, lui qui lit tous les documents, il doit savoir qu'il y a toutes ces dispositions. La Constitution n'est pas muette quant à ces. Maintenant, ils doivent savoir aussi, c'est la diaspora, ce n'est pas au président de la République d'organiser les élections. Welcome back to Welcome TV. Alors, nous venons de voir les images. Bomoni Francis Kalomboye Mokondenge a appuyé article 70 alinéa D que le président reste en fonction jusqu'à l'installation du nouveau président élu. Alors, la politique du Congo, est-il possible d'organiser de bonnes élections en République démocratique du Congo? Les experts associés de l'Afrique centrale ont tenté de proposer une piste de solution d'espoir. Selon eux, les acteurs congolais doivent obligatoirement échanger pour aplanir toutes les divergences majeures avant la date du 31 décembre 2017.
1. La CENI doit disposer 5 mois d'enrôlement au profit des déplacés. 2. Mise sur pied d'un gouvernement d'alternance avec un Premier ministre femme n'appartenant à aucune formation politique. 3. Ce gouvernement ne disposera que d'une année et 6 mois avec seule et unique mission d'organiser des élections. 4. Maintien de toutes les élections en place jusqu'à l'installation des institutions nouvellement élues. 5. Tout acteur politique qui fera obstruction au nouvel accord sera passiblement d'emprisonnement à vie. 6. Les experts associés fixent la rencontre de la dernière chambre du 15 novembre 2017. Format très réduit, 15 participants, majorité présidentielle 5, opposition 5, société civile 3, personnalité indépendante 2. Aucune marche pacifique ne sera tolérée pendant cette période préparatoire à l'organisation des élections libres, transparentes, crédibles, pacifiques, justes, équilibrées et non conflictuelles. Au vu de ce qui précède, les experts associés de l'Afrique centrale estiment qu'à l'état actuel du pays victime des attaques rebelles, il sera souhaitable d'envisager le futur scrutin au 25 décembre 2023. Notez bien, la CENI sera obligée d'organiser une session spéciale d'identification et d'enrôlement des nouveaux majeurs, sans oublier les compatriotes de la diaspora. En cette période, le peuple congolais a beaucoup plus besoin de la paix et de la sagesse. La violence n'a jamais développé un pays. Vaut mieux tard que jamais. Vive la République démocratique du Congo, vive le peuple congolais. Alors, nous pour l'élection, et ça l'a bien, en décembre 2023, alors, opposant ou il sera condamné à vie. Alors, suivez les informations dans Zone la Binosus R. Mogo. That's the big rule. That's the big rule. Okay, so that's fine. When you're ready, I'm ready. Économie, culture, sport. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Tika kimia e umbela wabota labino obo mesa kolanda Welcome TV chaîne oyo mesa ko pesa nobe information ya kitoko oyo lekaka awa na République démocratique du Congo obo kompona kenga Hervé Montayo nazwa kaka libaku ya ko présenter bino yango tika kimia e umbela susu na mabota labino to fongola édition mokolo pona ko pesa bino ka ba mesa na kukuta na chaque mercredi na point de presse na bango oyo isele makakuna na quartier général ya Monisco kasi ya mercredi oyo balobelaki mingi kamoteli sécurité na province ya Nord Kivu. Daouda Ekouchunda Zekon na côte ya Welcome TV.
Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Situation sécuritaire na Nord Kivu, na territoire ya Bini, bisika oyo attaque et salamaki bongo na groupe armé, ne et conduisaki force ya MONUSCO na ba fréquent déploiement conformément na mandat oyo ya protection des civils. Na zone oyo ezalaki bongo caractérisé na ba regain de violence. Nous renouvelons nos condoléances aux familles et amis des victimes, ainsi qu'au gouvernement de la République unie de Tanzanie. Hier soir, le Conseil de sécurité des Nations Unies a diffusé un communiqué dans lequel ses membres condamnent avec la plus grande fermeté les attaques menées ce lundi par des ADF contre une base de la MONUSCO, une attaque au bilan très lourd, 2 morts et 18 blessés parmi les casques bleus. Les membres du Conseil de sécurité appellent le gouvernement de la RDC à enquêter rapidement sur cette attaque et à traduire leurs auteurs en justice. Ils appellent tous les groupes armés dans le pays à déposer leurs armes et soulignent que les attaques visant les forces de maintien de la paix peuvent constituer des crimes de guerre au regard du droit international. Ezali bongo contexte oyo ya résurgence ya ba attaque oyo ezalaki bongo perpétré depuis quelques semaines na ba présumé ya force démocratique et alliée ADF na Mokuse na territoire ya Beni pe force ya MONUSCO atiaki dispositif sécuritaire moko capable ya correspondre na ba attaque pe ko maintenir forte pression sur ba groupe armé enfin ya pour assurer protection ya ba civil pe ko intervenir en appui na force ya armée ya République démocratique du Congo FARDC. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Mokili Mobimba est célébré chaque 11 octobre, journée mondiale pour la Italie jeune fille. Kasi pour la bango na IMCA, et c'est une occasion pour la fêter 196e anniversaire. George William, père fondateur de IMCA, et les gens qui te connaissent pour les détails, na commenté où il y a Christian à 5 pour nous. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Mokolo ya mercredi 11 octobre 2017 mokili mobimba sepelaki journée mondiale de la jeune fille. Awa na ville province ya Kinshasa bandeko ya IMCA basanganaki na siège na bango oyo ezwami na quartier Matonge na commune ya Kalamu. Pona kosepela journée wana pe baprofitaki kosepela 196 ans ya père fondateur na bango na kombo ya George William. Na journée wana ba activité sportive pe culturelle esalemaki lokola judo pe ballet. Micro Welcome Télévision elalaki pete epesaki maloba epai ya secrétaire ya IMCA oyo alobaki. Le mot que je veux dire, c'est de présenter les encouragements de notre ministre. Les mots d'encouragement à l'endroit de la jeunesse. Quand on sait qu'aujourd'hui, il y a un événement, soit un truc anniversaire, je l'en célèbre. Le premier anniversaire du fondateur du MCA, ensuite le deuxième anniversaire du MCA mondial, le troisième anniversaire du MCA RDC. En fait, il y a un quatrième événement, et non le moindre, c'est la journée internationale de la jeune fille. J'insiste, la jeune fille. Le fondateur a passé toute sa vie à la jeunesse. Je voudrais donc... William, Oyo, a fondé le mouvement IMCA mondial. Puis aussi, les alliés, Oyo, nous avons participé à l'Engue Balabasi, Oyo, nous avons participé à l'Obi Nabango, et ça l'a fait malade. Yango, Koya, la mission Awa, et ça, c'est là que tout fait ça m'a beaucoup mingi na baye bazo kambalelo IMCA na Congo parce que bazali ko kamba bilenge mais la condition est très difficile. Yango toza ko senga na baye baza ko kamba mboka pame kapitala o baye bakyo mboka lobby ekosimba manela bilenge ezali likambo ya lobby te d'ailleurs pour la ezali likambo lelo esengeli basunga bilenge oyo po bakwea na nzela bamakambo ya mabe mabe te oyo toza koloba na lopoto antivaleur oyo lelo bakomi bakuluna lelo bana basi bakomi kosala makambo ya bosoto ya bombumba kobotabota pambapamba na baconséquence nyonso na bamaladi nyonso ekokoya na nsima esengeli boyebake IMCA ezolalisa mosala te surtout na encadrement ya bajeune IMCA kende liboso mpe continue kosala mosala na yo ndenge esengeli. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV.
mouvement lumumbiste progressiste MLP na mukuse oyo kamera pa honorable Franck Diongo ba pesi position la bango par rapport ya ba noteni ya ba élection awa na République démocratique du Congo pour ce détail la commentaire oyo ya Merveille Sandoku à Saint-Paul. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Eza pasi mingi komona 57e année ya indépendance ya mboka lokola République démocratique du Congo ezali bongo marqué na bakokoso lokola politique sociale pe économique na yango lokola mboka ezali bongo na makoki ya kosalisa maponani na mbula oyo te nde etindaki bongo mokambi ya lingomba politique mouvement lumumbiste progressiste MLP na mukuse abetisaki mbonda alternance pacifique na mboka oyo pour une fois président entrant et président sortant. Mais à notre grande surprise, tokei na dialogue ya Saint-Sylvestre. L'accord ya Saint-Sylvestre balobela ki biso que il fallait dans 12 mois d'organiser ba élection. Mais tout le monde lelo toza na mois de septembre, élection ezali et salamité. Biso na MLP tozo penser boy. Comme président Kabila nanga balingi ba élection te et balingi peut organiser en côté. Na kanisi ko landa ki président na biso et à rassemblement alobaki que il fallait tout ça la transition sans Joseph Kabila. Et transition on a ndé tokolina tout ça après le 1er janvier 2018 pendant 6 mois d'organiser ba élection en bonne et due forme pour une alternance ndenge to sengela ngweza la Pacifique. Pour to boyi makila etanga suna mboka o. Voilà proposition MLP ya mwana. azangaki pe lisusu maloba te na likambo etali discours ya président Joseph Kabila Kabange na 72e session ya sommet ya Conseil de sécurité na Nations Unies na New York. Nalobelo que vraiment population azali dessus na discours asali. Est-ce que makambo MONUSCO ezali eza kotala vraiment eza capital na mboko. Tango mboka ya kufini zala ba fonction ba futamate ba grève bani que ba retirer ba MONUSCO. Ce n'était pas ça le discours que le peuple congolais attendait. Et quand il demande à ce que, quand il dit par exemple que tu vas cotater dans ma camboïta, les sénis et mobilis, et batango va bailler des fonds, bango va lui payer ses bisombo, mais il va cotater. Et combien d'ingérence? C'est impossible. Pe lisusu makambo etali forum de la paix oyo esalamaki kuna na province ya Kasai. Na makambo etali forum sur la paix à Kananga. C'est un échec, un grand échec. C'est un grand échec à niveau que basali biloko wana pona na mona ngoka nitikaka nani peut perdre avec ses alliés. Donc basali biloko na bande wana kaka on a distraire la population ya Kasai qui est jusque là pacifique pendant des années Mobulu et Zalaka Kunati. Batu ba créer moto wana bayebani. Mais batu wana bamususu bamonani bamususu bamonani te moyena tanga bamba kombo ezate kama na sapuna na bomi ndelo ko balinga babanda ko expliquer biso liboso niwa baboma ki eponani ena na boma ki balinga balakisa biso liboso ya ba tonyonso ba oyo tokangi bango oyo ba politiciens d'abord qui ont organisé planifié la mort de Kamwena Sapo et Kamwena Sapo quand il est mort mais le pouvoir a récupéré la situation. Et bah récupérer la situation, bah comme il faut là-bas tout nanda quoi, bah on m'a pas tout yolandi bah télévision, bah radio, bah chaîne étrangère, on a parlé sur ça, que il y a eu les Banamoura et autres. Mais bah toi on a bah toi autres t'as bah ça bah organisme oh bah occupé pour na droit de l'homme. Merci na mouvement lumumbiste progressiste pour na souci au bazo manifester pour na mboka na biso République démocratique du Congo. Malgré Ebane Lango Zaki moi passé pour ralentir Ezaki Makas dans Rometali rentrée scolaire en République démocratique du Congo. Kasi Bokonzi Yambo chef de l'État a dit qu'on soit décision talent oyo enseignement qui toko wapi. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Rentrée scolaire année 2017-2018 est timide. Mais sous l'impulsion du chef de l'État, Topena Makasi, à Mokonzamboka, Joseph Kabila Kabange, Ndemo Bangé, la réunion Salemaki, Nakatia, secrétaire général à EPSP. Oye Sangisaki, ministère à EPSP, Sinekat Pesienko. La décision Oye Zomaki, la réunion Wana, Nde Saliki, qui est la saison à Malam. Tokopé sa merci Ming, na Mokonzamboka, Nenga s'impliqua qui peut qu'il ait si à Banazon à Malam. Madame?
Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. amesa na ye na kimuyibi ye kota kolesa population asakani te banyokwama oyo wapi population ya quartier mokali kuna na commune ya Kimbanteke mpo na ye grand moyibi kasi ya lelo ezalaki ya suka mama na lokuta zwi osakana te Bedi Diabanza na koti ya Welcome TV ici le détail. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Awa tozali na susiati ya bitakutaku na quartier Mokali na commune ya Kimbanteke esika wapi population ebomi moyibi oyo selon ba information tozwi sur terrain ezake moyibi oyo bazalaki na nombre ya 3 kasi ye na malchance na ye population e récupéra ye pe babomi ye bango moko pe population ya quartier Mokali bazangaki maloba te na micro ya Welcome Television. Tozabi na précisément na Mokali na susiati ya bitakutaku. Bon muto akufi aza mwana na biso ya quartier baza na bana mususo bauti libanda baza koto do bakuno bakima na bangingabwa na ba prison banini baye koto nde batambola ki na butu bango bakendai na butu bazobotola batu biloko nekiri na bango bazalaki oya akufi wana do bazali na baninga na ye tokangi pe baninga ngunda mibale na la police biso pe ba mettre na population to aider ouais batambola na butu po bakangi ye baninga bakimi yende babeleli population kuna nde bomi ah ouais baza mibi batambola na moyibi na bango nde population batikali na ye baninga bakimi nde babomi quartier ajoete na moka na Sakombi bon na ye bakitenga ina lala kina ndako na 5h du matin nde toyoki baye koyebisa te babomi moto babomaki ya kati ya la police te kati ya bureau de quartier te yango wana biso toye mbangu baye na ebembezalia na quartier eloko tozolo babwe papa tolembi na quartier na biso Mokali na quartier Sakom kuluna eza sécurité eza te na mboka oyo eza toye 19 eza la 18 kuluna eza ya kosakana te toza na posa ya Elvis commandant Elvis aya na renfort pena la police comme ebele courre eza te kuluna eza ozala ebele ya kosakana te tokosinga kaka na population batika ko se faire justice pour l'état pe existaka na mboka oyo boye ezali malamu te bino pe bandeko miyibi botala resultat ya mosala bopona bandeko pardon botika mosala oyo mingi lisusu na bakonzi ya la police bolemba te pona kotia kimia pe ko sécuriser population po eza mosala na bino bopona population pe etalelaka mingi bino na mosala kitoko bozali kosala et surtout ceux qui bosala yango la ndenge moko ya malamu ekozala bien biso pe bandeko ya Welcome Television tokoloba ti bokoyoka. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Toujours quand la quartier Mokali na commune ya Kimbanteke bango balapa na bango ndai balinga kata batu ya boete na quartier na bango après moyibi kasi ndeko criminel oyo yepe akasi lokola ko continuer ko lisa population kasi yepe azwama ki na boka population abiki na tumboloji vous avez détail na commentaire oyo Sarah ya muyo a 5 minutes. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. bandeko mwana mobali oyo bozali komona na bilili azali bongo criminel monene mosala na ye ezali ya koboma kokotela bato na ndako kobotola bato biloko mpe kokale bato na nzela kutu ndenge azali boye akotaka prison na nsima ya koboma papa bokilo na ye mais suite ya évasion oyo esalemaki na prison centrale ya Makala nde asiretrouva libanda pe azongeli lisusu mosala na ye koleka kutu ya liboso ndenge kaka balobaka 99 jours ya moyibi pe un jour ya mokolo eloko lelo azwami na maboko ya population ya quartier Mokali bakangi ye pe bamemi ye na société boyoka bango na micro ya Welcome TV. Limwanda, la police est juillée et tindiki na parquet prison. Na prison français salamaki na prison akimi okima ki na prison azongi na quartier toyaki pa capitaine topesi plainte ke mutu mabe akimi na prison azongi na quartier capitaine azolande malembe na ndenge lelo oyo bakesi kokotela bato na bandako bamunda bakoti bato na ndako bayibi moninga nde babomi ye nde ye la police ekangi ye la police esala nde mosala malamu na kibunda
poso la police te mais lelo lingwa na kama posa ba masala bango ko batala na bango fa ba mona na basala bango no sanga tanga bango no basala wana lingwa na mutute lingwa na mutute mutu mabe na kata kacho biso amfito ko ba yo sana kacho ba one ba sa mabe na kata ba kacho to ba akende kuma akende le kumande biso ta bote oyi be bisaka ko mama batu ba la police sa musala mo te auta prison ko ba ki amela ba ki mabomba ya kafé ya kibe ya kafé Merci na population ya quartier Mokali pour na courage et détermination na bango. To sengi kaka na gouvernement boye ba ko renforcer sécurité pambate soki botiki quartier Mokali boye mawa trop pour na bango. Welcome TV. Welcome TV. Vous informer, c'est notre devoir. Welcome TV. Et ça qui n'a élément criminel on est bouclé complètement édition mon collègue mon comprenez que ngat avant mon taillot ça qui toujours un plaisir il y a qu'on présenter encore pour la vidéo. Merci pour la confiance et fidélité. Oh yo bozo continuer qu'on passe à Welcome TV. Ya ko kumbela musala o kitoko wabi biso musala toujours kaka ya ko luka ba information kitoko to traiter yango pe to pointer yango bino yango bomona ke no musala et ça ma kitoko wapi soki édition mo c'est merci na Billy Paul Tinga o ya zaki na sima caméra a beninga botendo zo mona ke no bande funa cravati oyo e vandi kitoko wapi stika to pe merci na yemoko les réalisateurs monteurs Marquis Mouloa oyo azo komi pesa pene à temps plein pour na musala ekende kitoko wapi te bo sa pete ko remercier bango équipe rédactionnelle mobimba ya Welcome TV pona fu oyo mule parmi pesi pena mo mapona ko pesa bino ba information kitoko wapi édition et si moi me pa ya merveille sandu kunde asuna kibiso tika pete remercier moko les coordonnateurs célèbres coordonnateur oyo ayebi musala ko makasi Daouda écoute moi na bango ye ami pesi benda pour na ko pesa bino musala kitoko wapi yes c'est de pesi merci te ala la kate alia kate pour Welcome TV et comme on voit bilei na ye Emmanuel Lolingo ye alinga biso wapi apunane pe ervo wapi tika peto remercier les boss. Bienvenue mes salés pour la confiance et puis fidélité aux opérations. Ya kokumbela musalo kitoko makasi biso na Welcome TV to ba kangelo komoko musala ndi yango topona. Vous informez musala na bisoti lobby. soki yanga na yo eza ya maloba nasengi otika pota motema polele nakobala yo amede nalulaka yo amede mon bébé Superman I dey mad over you boy mad over you boy tu m'as rendu folle oh bébé aveuglé bazardé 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 and
city in the early hours as weeks of tensions between the president's supporters and military leadership exploded into violence. By daybreak, the shooting was over, though it was unclear who was in charge. The military spokesman denied. Wakoloni, watu wabaya, waliwatesa wana wa Afrika. Togo wakamua Johnny Agui 66, Nigeria wakamua Alisher Marek 69, Somalia wakamua Adedi Amani 72, Zanzibar wakamua Richard Ratsirandrava 75, Madagascar wakamua François Ngarta 75, Chad wakamua Teferi Bande 77, Ethiopia wa Afrika tukanyamaza mukafikiri hatuna akili. Ambia wakoloni saimenea, ambia wakoloni saimenea, ambia wakoloni saimenea, ambia wakoloni saimenea. Afrika, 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 usilie tena, asema Bwana wa majeshi. Nimeona unavyoonewa, unavyoteswa, nimeshuka ili kukomboa. Wokovu wako umefika sasa. Walemua Marien Wadi 77, Congo Brazzaville wakamua Mutara Ramati 76, Nigeria wakamua Richard William 81, Liberia wakamua Anwani El-Sadat 81, Misri wakamua Thomas Sankara 87, Burkina Faso wakamua Ahmed Abdallah 89, Comores wakamua Samuel Kanyon 89, Liberia wa Afrika tukanyamaza mukafikiri hatuna akili. Ambia wakoloni saimenea, ambia wakoloni saimenea, ambia wakoloni saimenea, ambia wakoloni saimenea. Walimua Prince Louis Rwagasore 61, Burundi wakamua Melchior Ndadaye 93, Burundi wakamua Cyprien Jamil 94, Burundi wakamua Juvenal Habyarimana 94, Rwanda wakamua Laurent Désiré Kabila 2009.
kujaribu Burundi, ila Mungu amesema yamekwisha. Afrika